Partir a Tonka komoni ake déclare, mais mwana akale mwa bor wana likolo. Ngai mpenza botiela na bosala Karine monument déjà limbisi, po déjà tosala nini, tosala to pa Lekechu mwana nga mpe balimbisanga. Pourquoi mpe balimbisa Lekechu za kaka ya toyebisi ye bango te? Apesa ye nde ayoka conseil ndenge abebisi carrière musicale ya musicien na biso, ande koyemba mpe Héritier. Nga tokenga biso banga bakanga bi te, bosala kuna te. Déjà ntango apesa be, bokende osala pa le fa kale. Bon, va protéger moi libumu, moi motolu, c'est normal. Mais Paul, basala ye monument na Wileri. Karine Mokonzi, monument na Nayebi biso. Protéger motolo na se mpe ya mabele ya babele mo ekiti ti. Mama e ya sikeye Stanley News TV. Stanley News TV awa bokuta nde live show, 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 culture générale, et poids, et poids, politique ya mboka e mama e mama e. Voilà, bienvenue sur notre émission Lobato Yoka. Lobato Yoka présenté par Paul Mukendi. Moi, je suis. J'espère que boza ebele ya kolanda émission Lobato Yoka sur notre chaîne Straline News Télévision, chaîne d'actualité, chaîne epesaka bino, chaîne epesaka bino, ba émission ya politique, culture, délire, nyonso social. J'espère que lelo tozali bongo Janvier Wata Mokonzi oyo tokomenga nano kobeta lisolo par rapport ya oyo elekaki bongo mokolo ya samedi. Tomonaki mokolo ya samedi bandeko ya Poto bacélébraki na ndenge na bango, bandeko ya Kinshasa mpe bafetaki mpe na bandenge na bango. Tozali bongo na Janvier Wata na plateau na biso. Tomeka nano kosala analyse par rapport ya zemi ya Karine Mokonzi oyo ezalaki kaka ya lokuta, ya lokuta. Mais lelo oyo Karine Mokonzi alakisi bato zemi. Est ce que ezalaki kitoko mpo alakisa bato zemi to asali mabe? Voilà, je dis un grand merci na ingénieur Guy Mboma oyo azali bongo nsima ya caméra. Mes condoléances, auti kobungisa sœur na ye, petite sœur na ye. Vraiment courage, on ensemble avec toi. Bocomprendre kaka, mais zala makasi. Kobungisa ndeko ezalaka vraiment mwa pasi. Merci na bandeko nyonso oyo tozalaka na bango. Merci na la reine Omba, la reine Omba, la patronne, motema ya Ali Abedi depuis Allemagne wana, couple moko bien. Merci mpe na coach Jitovit, merci mpe na Noko Balene, merci pourquoi na B Black, pourquoi pas na Nyau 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 Nyau, bambote na yo. Na nanga fra na love, bambote na yo. Kitamata love, bambote na yo. J'espère que bino nyonso boza ebele, nalingaka bino. Bosabonner, bopartager, bolike vidéo. Janvier Wata, bonjour. Ouais, bonjour, problème en tout. Bonne santé? Ouais, par la grâce de Dieu, santé kitoko, super posé. Super posé. Ya kosakana te. Boni la Chine? Ouais, la Chine kitoko, nde bazo se comporter kitoko, nde basoutenir nga financement, moralement. Bamama nga la Chine, nalingaka bino makasi. Nga nazala na ngai ingrat te. Oyo bopesa ngai ya moke na ebele, yango nazwaka kaka. Yo naza toujours na bino, mais bosabonner massivement na bachaîne na ngai ya sika oyo mikolo nazwi. Oyo mpendake oui, bokomona Janvier Wata Mokonzi, mwana bamama, mwa banzonzingi na nga nazoleka leka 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 leka. Mais na Straling na Chine, bolike. Bolike, bolike, bolike na Straling News Télévision, esalanga bien. Boke mpe na Mwana ya Bamama TV yanga moko personnel, mpo bamama babenganga. Na commentaire, Janvier, chaîne eza nini? O nga mona komelaki na nini wana? Po bazotuna nga ebele. Ma Belgique mpe abengenga place aza bamama tout, bamama Sylvie Mon TV, bayebisanga ma Sylvie naosala eloko oyo, oyebisanga tosala direct wana, baposte yango nde ezalaka bouton. Naosala émission, naoloba mutu tu azokota efa kota mbala mo na YouTube, asabonner na chaîne ya Janvier Wata Mokonzi. Na tosona Karine Mokonzi abisanga azala no calme, baposte, baosala gauche à droite. Merci na Bachinois nyonso, bana membre oyo balingaka Janvier Wata Mokonzi, mwana ya bamama, babi Nzambe na bango ye. Eh, nayebisaki bino ke ngai na nzambe na bango, nzambe na bango nyonso pole. Voilà, Janvier Wata, tomonaki samedi ezalaki bongo mokolo ya célébration oyo bino moko bocélébraki mpona koconfirme mokili, koconfirme bayi bayi YouTube nyonso, bayi internet nyonso ke Karine Mokonzi azalaki na zemi. Est ce que ezalaki important Karine Mokonzi aya kolakisa bato zemi na ye? Ouais, eza important, aza star lokola star nyonso tu. Bomona baBeyoncé, bomona bastar ebele basala yango, mais nayebi te so bojuger bango. So Karine mpe asali, aza moko kati na bino, surtout ya Afrique. Karine Mokonzi la baronne asali bino kaka nde baeuropéen basalaka, asali bino kaka nde baaméricain basalaka. Siko na ndenge ya Afrique, Karine Mokonzi asali bino, bokosepela nango te. Mpe Afrique, coutume na biso ya baafricain ezalaka bongo, biso toza babantu. Te, coutume yango tolandela yango mpenza lisu nde ezalaka liboso te, na ndenge ya mabe te. So coutume mpenza tolandela yango lisu na ndenge ya kala, me makambo ebele tosalaka te. Ozomona seke kaka ke tolandaka nde monde ezo évolue. Ozomona lelo batelefone ebima, tozosola na portable lelo, WhatsApp, banini, me biso mpe toza babantu, tosola sikoyo nango te mpo baaméricain basali, bamindele basali. So déjà tozokotaka na be wana, seke monde ezokoévolue, faut topesa temps na temps. Karine Mokonzi la baronne, la patronne, bayebi ye place aza na ndenge ya mabe te. Bato tu boyebi aza star na bino, asepeli sika ya mokili, asepeli sika ya mboka, po eza na bato, eza na bandeko oyo bandaki kondima te ke Karine aa na zemi. Lelo namoni ke bakangi mwa monoko, lelo namoni mpenza ke bavi mwa frein ekangami, lelo mpenza namoni baolobaloba to te. Lelo nayebisa ye bango kaka ke ntango yango oyo, likambo na likambo na ntango yango oyo, eza ntango ya Karine. Ozomona oyo ntango tozela bebe, ozomona oyo ntango Karine lelo aobotama, mbotama elamu ya bebe na biso Arieta, esali nde esengo. Nayebi biso ya kosakana te, mpo toyebi ke mwana kobotama na biso okwaka na Nzambe, biso na moto ya mokili te. Toyebi ke Nzambe oyo ya likolo ya ma Charlotte oyo asambelaka, tozwa mwana na biso, tomema Arieta, nazwa leki na nga wana, naomema ye ntango yango ye. Likambo likambo na ntango yango oyo, ntango ya Karine azali koya, mwana Karine azali koya, makolo eza na nzela, mwana nanu akomi nanu te. Baanalyse ebi na biso, bato bandosala baanalyse déjà. Talaka mwana akomi te, makambo wana esalama te na Congo, eloko esalama te. Meme soki ayebisa soki aza star ya YouTube pole na ndenge ya mabe te. Yango wana fo bolobaka bongo, fo boyebisa bato batalaka biso, mpo makambo oyo esalami oyo esalama te. Ese yo omona mpenza ngubulu epopotama asali makambo? Yo omona mpenza bomama Emilie asali makambo oyo? Ovandi so omoni ata libundu ye kutu zemi, nayebi te so eza est-ce kekota. Mais j'avais wata après makambo nyonso, namonaki Magali Lomama akotaki live mpona kocritiquer mwa zemi, koloba zemi yango ezodenda, zemi ya mwasi, mwasi azemi, zemi ezalaka makasi, me ya ye ezokota nde tokolanda. Mpe ndeko na biso mpe Raisa, bango mpe basalaki mwa critique ya zemi. Ozomona. Omoni yango, yango bato bazondima te, miso na bango ekufa. Ya na bi tosombela bino bamyopi oyo ya minene bolata. Soki omoni ke misu na yo eza na baproblème ya misu, kende, bamédecin bazali, oke osala te examen ya misu, oluki badocteur ya bien. Nga namona baa na baproblème ya misu. Soki omoni ozomona te, bamyopi ya minene ezali, batieli yo mpenza bamyopi, ozotala mpenza mpo otala yango bien. Boloba awa ozemi wana alataka biloko, ozemi wana boyeboye, zemi yango wana. Sikoyo bomoni alateli bino robe batransparent ya noir. Mpe olatela bino veste likolo, libumu etikali vide. Nayebi soki esalaka bo libumu nyonso ezomonana, me bondimaka te. Bondimaka te mokolo nini? Bokondima ye mokolo nini? Ya boza mitema mabe, boya mpenza bandoki, boya bato ya misala mabe. Bapasteur baza ebele, boluka belonga bapasteur, esalanga bien. Mponi bokondima moninga na bino te? Nayebi te kobota nini yango na mokili eya na baproblème lokola ya Karine Mokonzi. Mutu nyonso tu oyo basenta, tomona banene ya basenta, bango babota à l'aise. Tomona basere na biso, nazoloba ti bangubu lipopotame basenta, bango babota à l'aise. Bamalika basenta, bango babota à l'aise. Balorachu basenta, bango bamagali Kongolo basenta, bango babota à l'aise. Oyo azomona ke ye akangaka ne zemi te, oyo amona ke abotaka na ye te, zemi ekotaka te, lere yango oyo luka bapasteur po tozokola. Ye ozomona kaka ke ezemi eke ye koya baninga yango oyo, lere yango oyo baninga bazobota, ye olingi kaka pakutuka pru, otiki okoti koto pru, obotika koto pru te. Luka mobali oyo akobotisa o nde Karine. Lelo Nzambe asali ye grâce, azwi papa Evi. Kikuli, Gâteau Chantilly, lelo bazobota na ye ti. Aboyi na ye kokende gauche à droite, aboyi na ye baproblème wana. Oyo Karine aka na problème akabota te. Karine zemi yango wana, so bino boza nango, Karine aka nango te. Oya Papa King, so bango baza na baproblème akobota, Karine aka nango te. Zemi yango wana. Voilà. Ma présidente, so bango baza na baproblème ya mabota, mais Karine aa nango te. Ya Karine libumu yango wana. Bachinois, bana membre, mama Brasi Bokomba, mama sociale oyo asala na bacirconstance nyonso, ma Monique de London City, mama Yvonne Longombo, bota zemi ya Karine. Bakela mpe mama Béatrice. Mama Béatrice, bota mpe zemi ya Karine yango wana. Zemi oye na baproblème ya Paulin. Makasi. Zemi oye na baproblème yango wana. Ozomona bato misusu, soki oliaka manga sende te, lere yango oluka moya kolia manga sende. Nzambe Wata, outi kotanga baconcert na bino ebele ya basenta seta bango. Eza ndeko moko olobaki ntango oloba bongo, eza mpe zemi ya Karine mpe basenta ye. Te, Karine basente te. Karine basali baproduct, makambo ezokema le. Ezali na zemi déjà. Kasi boye lelo makambo ya zemi ekoma ndenge mobali ava bala, ifo sala nini? Ifo monake soki obotaka obi obotaka te ti oyo ake osala geste boye, esimbaka lisusu. Toyebi même ata na Kinshasa, eh Paulin, kosala te makambo oyo nakosa te awa. Même ata na Kinshasa, il faut namona meke wi evandaka ka pamba boye nake tetete. Awa na Kinshasa eza te, loba na bala ya poto, nayebi ke na bapoto kuna yebi kaka, mais awa na Kinshasa, my love, nakosa yo te, mwasa tai s nge déjà aza na mobali na affrontement, mobali ya mondinaki libula mwana mwasi na sopa soki mpo alingi aketika sa geste te. Mbala moko abiki mwasi nanga abotaka ye mbala moko. Sikoyo baoyo tovandi na bango a yango na bia kala mingi te na otia liste eya na bato ya ba 32 ans, eya na bato ya ba 34 ans, eya na bato ya ba 30 ans oyo baosala mosala oyo mpe baozwa zemi te. Baza baa na baproblème ya bazemi. Nayebisa bango na baoyo baza mikolo ya Karine, po bino bomonaka ya bakarine, eza na bacamarade ya Karine mpe mosusu na babota te, eza na bacollègue ya Karine mosusu mpe na babota te. Na otanga bakomo mokolo kala mingi te, bomonanga. Kala mingi te bokomona. Bomonanga mpenza na oya na kaye na ye na liste mpona otanga bakombo bacamarade ya Karine, bacamarade ya Karine, bacollègue ya Karine mosusu oyo baza na bao génération, baa na bazemi te na mpe baboti te. Baza na bao mpe na YouTube, eza na bamisusu mpe baa na ba 30 ans, 32 ans na mpe babota te, baa na baproblème ya mabota. Totanga bakombo po toyebisa bino mpe ke bobanda koloba ya Karine, ye mpe kuna sala nini? Abota. Ye mpe kuna sasani babala ye. Naa na liste na nga. Moko kaka, Janvier. Napesa vangu. Moko kaka vangu, public esepela. Wata, ah wata, nalingaka yo na ntina. Mama oyela bofa moko, nalingaka yo na ntina. Nalobaka moko. Moko kaka to émission ebongela, bolike. Nalobaka moko. Bolike, bola bolike. Yo olingi natanga nkombo na yo? Bolike te, bolike te. Wata koloba no te, bolike na video. Yo olingi natanga nkombo na yo? Voilà, bokozwa ngo na live. Ah, bokozwa ngo na live, bokozwa ngo na live. Mpona mo déjà babangi place avandi déjà, ma ozolenga, olenga nini? Moninga na zemi, collègue no ana zemi, yo moko olobaka o camarade nanga aa na zemi, soit disant etalinga te, etalinga te. Rendez-vous na live avec Janvier Wata, spécial live. Nayebi te, tokosala yango lelo, tokosala yango lobi, nayebi te. Ndenge Nzambe apeselaka makasi, tokosala yango lelo, tokosala yango lobi. Voilà, Janvier Wata, tokomokende vraiment na suka ya émission na biso. Janvier Wata, après Karine kopublier zemi na ye, kolakisa bato zemi na ye, tomonaki ndeko na biso ya mobali na nkombo ya Mura koposte photo moko kolobaki ye trop c'est trop. Nga na koloba vérité, oyo ezali zemi ya lokuta. Mais photo akangi, photo aposte ya Karine, eza photo oyo Karine aza na zemi, oyo alakisa mpe azemi polele. Bato mosusu balobi il fallait atombola ti awa na se awa, emonana ndenge suki ya boye, akale mwa bord wana likolo. Te, c'est normal, il faut akale bon va protéger moi libumu, moi motolo, c'est normal. Mais Paulin, te, aprotéger motolo na se mpe ya mabele ya babi elo mo ekiti ti amoni bafoto ya bato basala bakatika à partir ya Bon, yango mpe problème te, Paulin, na ndenge ya mabe te, to wana baniopi te. Karine alataki, bomona ye na baby shower na ye, bomona Karine ndenge robe wana noir alataki transparent, bomoni mpenaki libumu evimbi liboso. Bando bazotya biloko ti azotya bilamba nayese bino ke baosala baanalyse, Paulin, bakolobela makambo ebele, baochange maloba. Omoni oyo no bachange maloba te. Omoni mikolo Karine abota, Paulin, tovanda kaka na kiti awa. Naoya kaka awa mpe nakoloba mpe kaka awa. En plus naoyebisaka kaka bato, eza matière. Tovandaki awa, tovandaki awa, matière ezalaki te. Tovandaki, analyse ezalaki te. Karine azopense na bino, Karine azopense na bino, Karine azopense na bino. Samigra Amba, mwasi Nzambe, Karine azopense na bino. Tokoti mois de juin, le 30 juin abi mpo bosisa yango ya mbote, mpo bomona binake wi bokotisa ata mwa bavues, mpo moto apesa bino matière yeyo ayebi bino actualité. Bovanda, bobanda osala sikoyo baanalyse na bino, na ya lokuta na ya solo. Biso kaka tondo tiela bino kaka baj'aime, surtout nga. Janvier Wata. Tondo tiela bino kaka baj'aime. Olobeli omo très bien. Karine azocréele bino. Misala eza te, misala eza te na mboka oyo. To to comprendre bien, Karine Mokonzi, lokola bato mosusu baloba zemini eza ya lokuta, ya komisi yango ya base. Te, akomisi na base. Omoni Karine astar, omoni Karine astar. Karine ata sopi soi kaka sikoyo na se a bato baosala yango analyse. Sikoyo avandi eloko na YouTube ezoningana te, yango expose bino zemi na ye, bosala yango baanalyse mpo bokotisa bavues, bolesa bana bino, bofutela bana bino minerval, bolesa bafamille na bino. Eza mabe pole. Tozoluka bamindele baencréer baemploi na kati ya Congo. Karine sikoyo lelo YouTube, a Nzambe ya YouTube ezanga censure. Omoni YouTube oyo so ezali bando ezalaka na censure, oyo ezalaka oyo nini boyeboye oyo, mais lelo Karine na biso aza millionnaire. Nayebi soki Karine millionnaire mpo nini. Motu tu so otieka foto ya Karine ka brr, mbamo balongoli 2 $ eke kuna. Olobi kaka nkombo ya Karine, balongoli. Mais Karine lelo millionnaire, mais asala yango te. Eya na bato loso otieka foto na ake déclaré, eya na motu so otieka nkombo ne ake déclaré, mais mwana na déclaraka te. Ya nazobisa gouvernement congolais, s'il te plaît, boyokanga mpenza. Premier ministre, boyoka ngai mpenza, botiela mpenza, bosala Karine monument na Huilerie. Olobi? Basala ye monument na Huilerie. Karine Mokonzi, monument na Nayebi biso mpo azolesa biso te. Wana libaya batieli Papa Lutumba libaya to nini? Te, Papa Lutumba asala makambo ya bien mpo na mboka, mpo na musique. Sikoyo na YouTube lelo naokosa. Te, batiele na ndenge ya YouTube. Na ndenge ya YouTube, encréer emploi. Nazobi soki bato bazofuta bandako, bato bazolia na nkombo ya Karine. Sikoyo moto abongo, tozoluka banani baya, bainvestisseur baya, bazoya te. Sikoyo mwana mboka soki avandi atali kaka boyoningana te na YouTube, aye kaka e mosusu aexpose kaka linzaka na ye, bato bakomosala baanalyse. Ata expose kaka zolo na ye, ata motolu, nayebi soki bato basali baanalyse pole. Tovandi, ngai nayebi combien de filles baza a na internet. A yebisa bango kaka ayata aloba te eloko moko ecre ezalaka te, ezalaka Karine. So ya Karine, omona bato baovanda baanalyse, omona motu akotike na bandenge moko boye kaka mpo nasala me moto oyo bondimi kaka te pole. Tovandi, tolamuki, tovandaki, actualité twandosela kaka ya Wenge na kobota ya Karine. Tovandi kaka, tomona baby shower déjà. Banda na botama na ye biso a na Congo a moto Mbala liboso, mbala liboso, mbala liboso. Talaka ngai, nameli na biberon, nayebi so pole, nameli na sucette, nayebi so. Toyaki na balekecu, toyaki na basamika, toyaki na bagemima, bafeneke. Nayebi soki bato batali su Lekecu, babi a Lekecu, Lekecu, Lekecu abi te na mwana Karine. Ometa nalobaka na bato te. Bon, male malembe na moto ozocomprendre sens na ye. Ntango nayebisaka bato tuke Karine Mokonzi la baronne, moto aforma biso tu na balekecu na bagrâce, c'est Karine. Boyokaki interview Lekecu te, abi Karine amami na nga. Karine akolinga nga, oyo akangela nga kanda te, akolinga nga makasi. Alobaki yango kwa nini? Mwasi mpe Karine alimbisi Lekecu na ndenge mpe te. Déjà alimbisi po déjà tosala nini? Tosalaki mpa Lekecu te, po so tonga tokenga biso banga bekanga bi te, bosala kuna te. Déjà ntango apesa be bokende osala pa Lekecu, seke yebi kaka ya mwana ye. Nga mpe balimbisanga, pourquoi mpe balimbisa Lekecu? Bachinois mo privé, nayebi so place oza ma Belgique. Voilà. Nayebi ke Lekecu. Balimbisa. Dernière question, tokabonanga na yo. Tomonaki concert na ya Karine moko na boyi kotanga kombo, j'espère ntango naloba boyebi. Avandaki, asalaki live mpona kopesa Karine Mokonzi conseil par rapport ndenge apubliaki, ndenge abimisaki zemi na ye, mokili emoni yango. Nga baconseil wana nalinga yango su te. Nga songo opesanga conseil ya bien, yo mipesa conseil te. Nga mpe nabike, nga na baconseil wana nalingaka te. Moto akopesa Karine conseil eza kaka ma Charlotte, eza bama Jacki Mujakina, eza kaka Bibi Kapinga. Ozomona, eza kaka bagel showman. Napesi yo mbote place oza. Eya na bato mosusu nakolinga bapesa Karine conseil te. Soki angi mipesa conseil, ayokana na conseil bato oyo abebisa vie ya musicien ya mboka. Oloba na Guinée. Wata Ken au grand mutu nyonso to azalaki na kende. Nakutalaka babenga nga jour wana. Ye mo ozalaki jour wana. Toyaki na Tozalaki na yo, tozalaki toyaki na na. yo. Babi Nzambe so ayika DG ngo asengo passeport bozwa mpe passeport yango eza mpe na ambassade Nzambe. Oh Nzambe. Nzambe azosungaka biso. Tokovoyage kaka. Yango toyebisi ye bango apesa ke ne Karine Mokonzi conseil. Te, apesa ye te, apesa nde ye nde ayoka conseil ndenge abebisi carrière musicale ya musicien na biso ande koyemba mpe Héritier. Jeune abato akoma nani oyo, akoma chimiste, akoma osala bajus na ndako. Lero baninga baa na Gabon, président de République, jet privé eyaki awa, elokoti bato, mais lero aza na Guinée. Ah, ya oli museni koda mboka veta nde tosololaki. Kona mboka. Lite ya kanda ka nde tosololaki. Ozomona ya wili museni, il faut ozala toujours na nga nde tozalaka nde tobetela bamasolo. Bana membre bachinois, bama Belgique, nayebisi bino ke Papa King trois fois wana mpenza mwana poto ya kala ya kala ya Merci, ntango azaye. Javier Wata, Javier Mama Wata. Brasil bokoma mama sociale asala na bacirconstance nyonso. Fo naboka bamama na Chine mpo basabone mpo esala bien. Bosabone mpe massivement na mwana ya bamama TV. Voilà, basabone mpe awa na Starling News Télévision. Bosabone Starling News, Bopartage, bopartage. surtout la Chine. Ngai na bino totambola na système ya drapeau, mais apparemment Naese bino bozobenga nga trop. Ma Belgique abenga nga, ma Sylvie Motive abenga nga. Nabi ke courant semaine toyobanda na osala eloko olobe na nga na kotindela olia no poste yango na nini. Na apres live. Nasala sikoyo live, sikoyo nayebisa sikoyo bachinois fara fara nga na bango eloko nini nga nalingi basalela nga. Voilà, merci. Ya motu to alingi obenga Janvier Wata Mokonzi mwana ya bamama, plus 243 89 50 53 549. Nasengi kaka na gouvernement congolais, premier ministre na biso, kombo kuna nayeba te. Janvier, ozovivre na Congo. Nazoyebisa. Oyebi kombo premier Na ministre? ndoyeba kaka ya kala, mais Yoyebi kaka ya président? Nayebi kaka ya Karine. Oza tribal, merci. Te, nayebi kaka kombo ya Karine, nayebi kombo Héritier ya président de République. Ah. Po obetisinga deya motu. Yo oyebi? Nayebi. Nani? Premier ministre. Nayebi Sama te. Lukondo, oyebi ye te? Nayebi te. Ah, nayoki kombo. Napesi premier ministre biso Sama Lukondo mbote place. Se yo olingi nde balongola Sama Lukondo, batia Karine Mokonzi. Bwaka kaka, bwaka kaka. Nga alingi nde Sama Lukondo asala ndeni ke basala Karine monument na Place Huilerie. Bon, tosala boye, bazongisa monument ya Karine moi place monument Lumumba ezalaki, balongola yango, batia ya Karine, mpo ya Lumumba ezoya na échangeur. Batia Lumumba na kati ya Na échangeur? Na kati ya échangeur. Bakotya mpe te Karine amwana lingwala, fo batya ngo na Huilerie. Huilerie wana baexploiter batya. Ah. Voilà, merci Javier Wata, ba dédicace. Merci na bato tu bolinga Javier Wata Mokonzi mwana ya bamama, bamama Brazil Bokomba, mama Yvonne Longombo, ma Monique de London City, ah, se nanga Clarisse Muyeni ya Gilenga Ntsebe, Gladys Mbala Lafayette, Hélène Jam chargé, babi bacharge eza kaka my love, babi je t'aime. Mais esi nasalaki yango nyonso, nayebi ke bobenga nga, nayebisi bino ke la guerre est commencé, tout le monde de position matière yango Karine Mokonzi apesi biso babi kala mingi te. Yo na yo. Oh, nayebi so nabi kala mingi te na fo na ye na kaye. Omoni kaka Karine ndenge aza na avant kuta bota nano, naoya na liste, naoya na liste ya bafille baobota te te na TV, na YouTube, oyo baa bamikolo ya Karine na baoyo baa bacollègue na ye. Po ya Karine ezalaka publicité, Karine azwaka zemi te, Karine boye, Karine boye. Sikoyo ya bino mpe nga mpe fo nayela bino liste nando tanga mpendake. Tanga bila biso komba moto moko tokabona nga na yo Janvier, moko kaka, moko kaka, moko kaka, Janvier. Naolinga natanga bango nyonso na Te, biso toyobaka moko. Omoni, yo yebi moko kaka. Kobota te engi oloba te ke eza lisumu. Naotanga komba motu mo kobota te engi oba eza lisumu. Eza motu mosusu alinga kobota tiako, abota na bowumbu te. Neti sere na biso Mba Potongo ape na mwana te. Olobi? Sere na biso Mba Potongo na apo aboti te. Merci. Ah. Merci. Mais tiako abotaka na bowumbu te. Merci, merci. Akobotaka mokolo akolinga. Olobi Omba. Okende na lobi te, yo olinga kobakisa ba deuxième. Na lobi sere na biso Omba na mpo aboti te, mais akobotaka, mais tiako abotaka na Ovérifie bien. bowumbu Voloba. te. Ovérifie bien, voloba, natuni kaka. Yo yebi aza na mwana? Te, nga nayebi te, nga natuni yo nde moto obimisa eloko mpo na liste deya eza moto ya liboso namoni. Te. Namoni na liste naza deya moto ya liboso. Te, liste na nga na tambola yango te. Liste na nga eza na poche. Liste na nga, moto aza liboso ayebani. Nga nabeti kaka contour na ndenge ya Ah, na ndenge systématique. système osali kaka fiko fiko fiko. Nabeti kaka systématique msu mpe ekozala na omba potongo te. Nabeti kaka par rapport ya bato écran. Lezoyoka. Nabeti kaka par rapport ya bato écran po akombo ya liste ya moto ya liboso. Nga mona aza na ye, totala na ye, azobanga nga place aza. Ti tuti otangi kombo moto mosusu oyo abanga. Ya bangi ya biga. Mais soki olingi obenga nga, plus 243 89 50 53 549. Wana sere na nga Omba Potongo, ye mpena alingaki toujours te. Wana sere na nga, wana mare na nga, camarade ya mare na nga, mama Brazil Bokomba, mama social asa na bacirconstance nyonso. Nabosani te bato to bolingaka nga. La Chine oyi, la Chine oyi, matière yango. J'espère na commentaire bozongisi oyi. Voilà, merci. Ingénieur Gimbo Mawa azalaki bongo derrière la caméra. Merci na baboni nyonso ya Stanley News Télévision, bozalaki ebele ya kolanda émission Loba Toyoka. J'espère que ngai nazalaki wana juste ka mpona baquestion. Janvier alobi ngai te, le propos sangasi ki e Janvier sala nga omba ngai te, Janvier mutu atangi kombo. Voilà, merci na présence ya Katalea, pourquoi pas na Nadia GB, mwasi oyo amela français, pourquoi pas na Samigra Amba, Junior Diazoe, bon tonton Magali Kongolo, Sarah Bolingo, Shira Bakayamba. Merci mpona baartiste ya bachroniqueur, to bachroniqueuse oyo bazali awa na kati na esika oyo na la 70 na Dibaya wana, bisika oyo base ya Pelco. Apelco 4 ezalaki danger. Bino mo bomonaki balive ndenge ezalaki, c'est-à-dire ezalaki ya koyinda. Merci na bino nyonso, merci mpe na Noko Balene, merci na la reine Omba, la patronne, motema ya Ali Abedi, depuis Allemagne wana, pourquoi pas na Kita Mata Love, na bafana Love vraiment be Black, pourquoi pas na Mama Congo depuis Paris. Bandeko nyonso bolingaka Problème Mukendi e, bosabonner, bopartager, bolike émission, ekozala vraiment kitoko. Commentaire na bino, baremarque na bino, surtout baremarque ekosalanga vraiment be, parce que na mokili moto ayebi nyonso aza te. Merci, joyeux anniversaire na Diogo Manase, Glodi Tita, Diogo Amale, mutu vert soso na nga moko, joyeux anniversaire na yo. Bino nyonso botikala malamu, Nzambe alola abatela bino. Bye. Mama e ya sike ye Stanley News TV. Stanley News TV awa bokuta nde live show show show, culture générale et poids et poids et poids, politique ya mboka e mama e mama e.